Lelo tozalaki na rencontre minene esangisi représentateur ba couche nyonso oyo ezali na kati ya chefferie ya ngai ya Lu. Bit na rencontre ya lelo ezalaki pona koya constituer comité de développement ya chefferie Mobimba pe koya constituer comité ya construction ya résidence officielle ya chef. Et puis selon planification stratégique na biso tozali na habitude ya constituer comité pona ko makambo etali développement ya mboka Mobimba. Développement ya mboka ebandi na ndako na ndako epa ya mutu na mutu kokoma na village ekomi na groupement tina chefferie. So musala ya comité ezali kosala sensibilisation kolakisa bato musala onyoso bazali kosala bakoki ko planifier na yango ndenge nini boye pona tombwama na bango na kati ya ndako na kati ya mboka na bango. C'est pourquoi ndenge ozali komona bato bazali kolona bato bazali kosala musala makasi mingi bazalaki kosala tango tobandi na eloko oyo te ba mususu bayebaki te bazosala musala wana kaka pona kozwa mbongo mais mbongo pona kosala eloko nini ezalaki te. C'est pourquoi mbongo eza kopesa bango musala ye moko mais suite nango ezomona na te développement ezalité nde système oyo toye ko restaurer à partir ya planification stratégique na biso nde epesi lelo après 3 ans esengeli totala comité oyo tozali kotia soit bakoki ko renouveler yango ou bien bakonstituer mosusu ndenge ya lelo wana bakonstituer comité ya développement ya sika mais ba renouveler mandat ya comité ya construction. Comité yango autaki ko construire nini bureau administratif tango asilisi musala ya bureau administratif malamu esepelisaki bato nyonso basepeli ko reconduire bango bakende naino na musala ya construction ya résidence officielle ya chef. C'est pourquoi ba renouveler mandat na bango une fois de nouveau bakokende fin na mandat na bango ekozala tango musala ya kotonga ndako wana esili. Soki nano musala ya kotonga ndako wana esili te bazoko bango jusqu'à ce que bakosala musala wana pona bango ezali kaka kotonga ndako pamba te bazali koluka nzela nini bakoki ko appliquer pona ko zua misolo na kotonga bandako wana bakosala sensibilisation tokosala elongo na bango epa ya population epa ya bato ya bonne volonté ndenge population ameseni kosangisa maboko pona makambo etali développement pona makambo etali kotonga bandako ndenge tobandaki na résidence nano na gîte na biso gîte d'état tosilisi yango elongo na population tokei na bureau tosilisi yango elongo na population pe population andimisi koyo tokende na résidence officielle ya chef nde fondation tosi totongi ekokobana kokende na misala misusu mingi pona makambo etali développement ya mboka. En tout cas aujourd'hui tokoloba ke tozali na démocratie ilingi koloba gouvernance participatif sengeli bato nyonso ba participer na makambo oyo tali gestion ya mboka etali développement il faut bato nyonso ba participer yango tobengaka po couche nyonso tozali koya ko analyser elongo kosolola kosala oyo biso to décider na bango pe topesi pouvoir na ba mususu basala na banzela mususu ndenge réunion esengi yango nde lelo oyo tosalaki comité de constituer comité na cadre ya développement na chefferie Mobimba. Musala nini comité oyo akosala ezali kokende ko sensibiliser bato ko orienter bato na cadre ya développement ko faire population kosala travaux communautaires na besika nyonso kotonga kelasi kotonga bamai koto esi makambo nyonso pe kolongola basalete na balopango kozala musala moko minene bakosala yango na stratégie nyonso bakoorganize pe bamakambo mususu lokola basketch na bato oyo bazali basalaka yango
na ba mususu théâtre na nini nyonso ekoleka mpona teme oyo bakoki kozwa bazali kodebatre yango na ba trimestre mpona kosensibilize population ya mboka boye bayeba base développer tokende liboso parce que vision na biso tolingi lu juste un prospère tolingi tomona lu florissante oyo ere bato bakoki kosepela nango oyo ekoki kolinga koloba ke floraison na lu ekozala soki bato nyonso bazali kolia malamu 3 fois par jour au moins pe bazali kovivre malamu bazali kotangisa bana kelase malamu bara kelase nyonso batongi yango bien azali na norme ya bien église ezali bien église nyonso bazali bien construit bato bazosalela yango bien lokola vision elobi kuna na ba institution godi santé côté nyonso soki ezali kotambola malamu oyo ezali vraiment objectif na biso tokoloba ezali sikoyo malamu mais tant que tokomi nano kuna te tokolinga oyo te biso na Kongo awa Nzambe asi apamboli biso tokoki koloba te tobondela epa na Nzambe Nzambe pombolo mboka oyo pambola mboka oyo wana ezali malamu te parce que tozali na biloko nyonso ezali sikoyo wana mapamboli na Nzambe ezali ne suffisamment na kati ya mboka na biso mais tozangi mayele na koluka kosalela mapamboli na Nzambe ekoyisunga biso soki lelo na Kongo awa tozobondelaka Nzambe pambola mboka na biso bato bazali na désert kuna bakoloba na Nzambe eloko nini kutu ipa na bango kuna sobe ezali te nzete ezali te mai ezali te nini ezali te oya biso biloko nyonso ezali me mayele na biso tolingaka koaplike yango malamu mpenza te na chefferie na ngai elongo na population na ngai tozali kosala effort mutu na mutu ayeba kosalela biloko oyo Nzambe apamboli na yango biso ekumisa ye ezala vraiment eloko oyo azali kosunga ye na kati na vie na ye lelo mabele très fertile biloko azali koproduire biloko malamu etikali nini Nzambe asasali yo na ye etikali sikoyo mutu na mutu azwa kongo na maboko alona atia biloko na ye abatela yango malamu à la fin azwa ateka alia asala isunga ye c'est rien que ça mutu na mutu alona nzete na lopango na ye banzete oyo mbuma toeliaka il faut etonda na mboka mutu na mutu alona oyo ezali musala ya sensibilisation comité de développement kosala yango na kati ya mboka na biso mobimba pe kosalela biloko wana tosalela yango na nzela ya malamu mutu na mutu asala na vision aplanifie vision na ye oyo amoni ke koki kosunga ye ezalaki nini aplanifie yango akoma jusqu'à amona ke musala oyo ya planifier akomi na suka lelo ya azali kozwa bénéfice na yango wana ezali eloko oyo tozali na yango na posa na kati ya mboka na biso tokoki kolalisa mutu te tokoki pe koloba te ke tozali kolela epa na gouvernement ya likolo oyo epa na nani négative prise à charge mutu na mutu esengeli asala musala ezali ngonga yango ngonga ya développement tokende liboso eloko ya kozonga simasima toboyi yango ba culture ba coutume oyo ezali kopesa malamu te ezali kopekisa biso développement tolingi yango te tolingi coutume oyo ezali kopesa ke tokende liboso tango ya liboso na kati ya mboka ezalaki kaka mobali moko azali mobali azali dictateur yenda azali ko dicter makambo nyonso décision nyonso ezouta pa na mobali mwesi azali na maloba te menzo kande mwesi azali vraiment numéro 1 conseiller ya mobali soki basololi longo bako décider na kati ya mboka na bango et ko permettre que développement ezali ko kende malamu oyo to négligeaka yango na coutume ezalaki vraiment eloko moko batu ba komaki vraiment ko souffrir pona ignorance oyo lelo epa na ngai awa biso na basi ndenge moko tozali ko décider elongo makambo nyonso tozali ko kende nango elongo même na kati ya comité na biso ma principe bazali wana bazali elongo tozo fandela na bango table moko pona ko décider makambo ezali eloko moko na tina oyo nakoki kopesa lokola conseil pona biso ba congolais nyonso bazali koyoka biso
to négligé basi te tozwa catégorie na bato nyonso ba jeune bazala wana même bana mike soki bazali réunion bozali kosala bana soki balingi koya komona opesa bafanda pe wana bayeba ndenge nini décision ebimaka ndenge nini babongisaka makambo na kati ya mboka wana ekozala eloko moko ya malamu mais toboyi ba culture coutume oyo ezali kopesa malamu te toboyi yango catégoriquement elongo tokoki kotelemisa mboka na biso esika moto na moto azali kosala mosala esengeli ameka kosala maso boye esika ye azali kosala amonana leadership emonana na place wana ekozala malamu parce que ta mosusu biso bamosusu baza kobenga biso bachef coutumier losala na biso kaka kofanda konduka basi ibele mpona kolia mutu na biso ekopesa ke yo ozali koraisonne likolo na mosala oyo yo kuka kosala na bato te totika mpe bamakambo ndenge ya boye tozala totalisa mpona monde ke biso bakutimie toyebi mpe kosala biloko toyebi mpe kosala makambo wana ekomonana na selo organisation oyo tozali na yango elongo na population na biso wana ekozala malamu ntango tobandaki eloko wana tobandi kobenga bato boya tosolola nazoki bato bazalaki kobanga chefferie bazalaki kobanga chefferie bazalaki kokanisaki bamakambo ya chefferie kuna eza makambo ya leta ekoserne bango te lelo epai na nga bato nyonso bayebi ke ezali chefferie na bango nde bazali kodeside na kati bazali na pouvoir na koloba bazali na pouvoir na kosala ezali kopesa ke bazali kose sentir penza à l'aise pe ba reconnaître que chefferie azali kolakisa bango ndenge nini bakoki kosala mosala mpona développement na mboka na bango wana ezali eloko moko ezali na litomba mingi mpe mpona ngai mpenza ezali kopesa sécurité na ngai malamu parce que confiance oyo population na ngai azali na yango epai na ngai ezali mpe sécurité na ngai esika nyonso nazali kotambola na kati ya bamboka baza koyamba ngai malamu tozofanda malamu tozosola malamu tozoli elongo makambo nyonso ezotambola malamu vraiment ezali mpe malamu kitoko mingi mpona yango nasuka na lobi vraiment merci journaliste mpona ndenge oye mpe kokuta biso na réunion na biso komona ndenge nini biso tozali kosala awa ntango mosusu bato bazali konéglige bayebi mpe aru ezali kote nini te bayebi mpe te vie ya aru ekendeke ndenge nini te yango mode de vie na biso na aru population ya aru yango oyo aru oui azali na este ya Congo azali na province ya Ituri bayokaka ezali isika ya Itumba Ituri ezali isika ya bamakambo ibele me aru ezali na épargne na kati ya bamakambo oyo parce que biso na aru oyo totelemi nango ezali développement makambo ya tribalisme makambo ya Itumba biso tolingi yango awa te oyo etali na biso te tozali na posa na makambo ndenge ya boye te parce que oyo ekoki kopesa ke évolution ekoki kozala na mboka te eloko ezali kopesa évolution ezali kaka moko esengeli tofanda na kati ya kimia toyokana oui problème ebimaka ata ekati na yo na mwesi problème ezalaka mais ezali te ke bosala na problème wana bobanda kubumana boyokana lisusu te wana ezali kotalisa ignorance na bato ezali malamu te bamakambo nyonso awa tofandaka tosilisaka yango mais priorité ezali tozala na kati ya kimia oyo ezali malamu merci nakanisi nazali kosuka eyingambwa elongwa eyo yini sula mferi tisu akumali akwiso kufini awafo parite ino kusuri embaima amafina awafo femi na mboro amasi kayeveros amanini bireku keta kwa emusu pari imati manya ilezuru malia kefi pafwa Mungu amadomina warifo mizo era siri fler malia pari ne usutredi malia asini toto erle dindi ekoimas amafini ekwa imitia sadi malia ba honorable député amafle douane honorable Adjogitipi honorable Fishpi ya meseria kwa
Mungu amazima te basi ndisaimatria asitria mimi fele hidi mali mi yeso yemi amadlie Mungu mikalera eko election ke wafodi ekle ba madri mi gole do borle e fondo amanzi luodi kri be kazo yeso e jonga pe cha election ni padlier mali enje e fama luanziro mama baba ko mi tatidle yikini kilili aleni asinde zanere movu pa mesele pane chozo ngaso iko badliere piezo amanira megera amakai goda iti alusi minga ya mane ngoni ama ite mikate depito fa mani duwa kali toya kali sia ekle lunde de makala fe no fler vosi hechongo pirni amale amamle ba mivo amade gor mali mi chego amor matimi amala chi yonde de mapangos mika mati chelu do mi e yote amane ngala kelere ngati za family mi fini ngasi ndo so amadrient awade fam atipidois ko andra ku yivle di azi yivle de betria kini yimuti chi réunion normalia e choso ikonda assemblée ni kelere akuksizo ye tipo gaye maredo sto bi si choso sabo e basi ndi sayimatria balo alo ngambi motosia motokasia pasia karsia ama imitia sindi za minita ben jipiri mere ama e bedre tu alo mikati lera yosudo ususi benge mugo dika rita mamlene ba mifu odunu kanga chara be dirita mifu ama imi badia sindi za yo dedi madia e kwa malu anzi kurudi e kwa mako e basi ndi za makulupi madia e fama mageyo adari ina maninga so dile Yesu akundere mali beni rupi amani Yesu Kristo ndirsi Mungu leba mezo angu bableri asia lusi ani ama warifo ye midi luanziro ama Mungu wanenzi wapia kalene maendosi eri na wapia madile okolu